m'appelle de Solanga, Lenga, Sali, 1 plus 1, on veut la pub, on veut la pub. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstéiert die Welt. Regarde en Afrique, Kuck wéi in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit, Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit, Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Hey. Matondo mingi ya solo liso polele. Motuna na biso ya suka oyo tokosukisa mpona masolo ya lelo ezali bongo likambo ya bacombattant. Yo ozalaki moko, ozalaki résistant, combattant, lelo oyo okomi patriote, général liso polele. Komba awa depuis papa Ngwanda aza lisusu na biso te, que son âme repose en paix. Lelo oyo komba awa tokomprenaka lisusu te na bacombattant na barésistant, eyebanaka lisusu te. Mais depuis bakomba ebanda, tokóma omona kaka ekóma kaka bamusicien, kokanela kaka bamusicien. Alors rôle oyo ezosalama na Congo, tozomona ke bamusicien te bato bazali kotinda bato bakende koenlevaka bato to basalaka basystème oyo tozomona batrafic ya baorgane. Alors pourquoi lelo bacombattant, résistant baza toujours na système ya koattaquer baartiste na biso? Est ce que komba oyo oyebaka wana ti lelo eza kaka ndenge wana to méthode yango esengi mpoka baattaquer baartiste? Merci, merci Kongo Alenga. Nayebi te soki oza koyoka ngai. 5 sur 5. Kongo Alenga, eloko ngai nakoyebisa yo, bana mboka, bolanda ngai na bokembi. Eza nga wa bino, général Liso Polele, oyo banda kolanda chaque fois na baradio nyonso résistance sur Bendele chaque vendredi, mongongo ya résistance oyo banda kopela moto butu moi. Peter Ojudi Aconda Kaombe. Bandeko, ya liboso, Kongo Alenga alobi kouta kondo papa Honore Ngbanda Zamboka tu bakufi, ti lelo bakomba te, ezosimba te. Ekosimba ndenge nini, ndeko na ngai? Nzambe apamboli bino. Moko oyo azalaki na kati ya président oyo asalaki na mboka na biso pendant 32 ans na pouvoir, stratège na ye oyo azalaki conseiller spécial na ye, eleko balongo na pouvoir, bapalangani, alobi: "Ngai nakotika peuple na ngai boye te, nakobimisa nyonso ezalaki na kokuta banda koboba peuple fo balibanda." Amitie moto pamba, ndeko na ngai, liboso aye kosenga biso banso bolimbisi, mpe asengeli baoyo nyonso basala na eleko wana bolimbisi, mpe asengeli bakongole bolimbisi. Te, na minute oyo moto ezopela kati ya ndako, toboma nano biso nyonso moto, nsima na yango nde tokoyeba nini tokobanda koswana bino na biso bana ndako. Kongo Alenga, biso baoyo toyokelaki ye, tolimbisaki ye, tosalaki nini? Tolandaki ye. Bandeko nyonso bakotaki bitumba wana, baaveugle oyo bayebaki ndenge bitumba ezalaka te, basalaki nini? Batyolaki ye, bazali kofinga ye ndenge bana Israele mosusu batyolaki Yesu Masiya. Oyo akofinga bazofinga, oyo akoyina bazoyina. Okomona moto mosusu azofinga ye mpo na nkombo kaka Honore Ngbanda asalaka na Mobutu, banda kofinga na jalousie na kati. O baliaka bambongo ebele mpo na nini? Yo oliaka mbongo yango te, mpo na nini tata na akomaki na niveau wana alia yango te? O wana bakongole toyebaka te. Tobandi bitumba oyo na kati ya Erope awa, bato inso tozobela bango butu moi: boya tosangana, tokɔta na bato ya Noa. Noa ye oyo Nzambe atinde biso ye. Papa, oza témoin, obandi masolo lelo te, nini toyoka te. Me lelo oyo bamosusu bakomotuta tolo: "O papa Honore Ngbanda alobaka ya solo." Me yo ofingaki ye, yo otyolaki ye. Omoni libabe ekotaki na komba na biso yango wana. Omoni kopanzana, okomba mpenza epanzana kufa. Ya papa Honore Ngbanda ayebaki akufa na combat, mais baoyo ya format oyo baza na esprit bazobunda sikoyo na kutu. Ndeko na ngai, nini toyoka te mpo na tata wana? Atiki mwasi, atiki bana, atiki bakoko na ye mosusu bayebi ye te. Banomona na bilili lolenge biso tomonaka ye te, banomona ye. Suka na yango nini? Biso ka bakongole batraitre, totrahir ye, tobomisi tata ya bato. Siko libabe totikali na yango na komba, Nzambe akolimbisa biso mokolo nini? Nzambe akolimbisa biso mokolo nini? Il faut bato bayebi Nzambe na bosolo nde babela Nzambe. Kozanga koyeba ezali liwa ya ndambo. Nini papa aloba te na bana nyonso oyo? Nini toyoka te? Lelo motu nyonso soki alingi asala komba, akomozongelaka papa Ngwanda alobaka solo, papa Ngwanda alobaka solo. Nyonso oyo alobaka, yango toza kovivre lelo. Congolais motema mabe. Congolais ayebaka eloko aza koluka te. Soki Congolais ayebaki keno mpo na Congo nde nazobunda, mpo na Congo tolongola soni eza na mboka na biso, mbele Congo eza mosika. Congolais ayaka mpo na titre. Soki asi akotela komba, abundi, abundi, agangi, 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 ayebi ke lobi bakobengana Kisasa, bakopesa mbongo, bakopesa poste ere, bakopesa poste. Moyibi awa na Poto, moyibi, basi ya bato obele ye, bana ya bato obele ye, abebisi milimo ya bato ndenge na ndenge na Poto awa. Ere bokonome na Kisasa, akosala akosala nini? Lokoso eleki na Poto, azalaki chômeur, ayebaka ndenge baluka ata banga te na Poto. Leta ya Poto nde eleisaka ye, esokolaki, esalaka ye nyonso mpona kosala nini? Alors toloba ke liso polele, donc bacombattant résistant oyo bazali na diaspora baza bomoko te, donc baza bapatriote te, ou bien kipatriotisme eza te kati na bango? Baza bomoko te. Kongo alenga, okomona moto amibenge combattant résistant akomi moto ya Fayulu, moto amibenge combattant résistant akomi moto ya Katumbi, moto amibenga combattant résistant aza moto ya pouvoir. Soki babandi kofinga na awa, ndeko na nga, yo moko oleli na monoko ya mboka na botama na mboka mpona ezali mawa, pasi mpe soni. Mais sikoyo, eliso polele, objectif ya combat ezalaki mpona nini ti lelo? Est ce que bacombattant bayebaka rôle oyo na barésistant eloko nini barésistaka awa? Ezalaka mpona bazwa pouvoir to ezalaka mpenza mpona nini, idéologie ya bacombattant résistant? Ebele bakota wana mpo balala basi ya bato, mpo balala bana ya bato. Ebele bakota wana mpo bakoma bastar, bakoma lokola baJB, bakoma lokola baWera. Ozo comprendre? Ale jalousie wana sikoyo nde ekomisa bango mpo arenie, mpo bamona ye danger, il faut akanela musicien, afinga musicien, or que musicien aza na Baconflit oyo bazalaka nango wana ezali baconflit moko personnel? Ezali baconflit personnel. Mutu bato nyonso basala biloko wana bayebaka bitumba bazobunda te. Ozomona, bayebaka bitumba bazobunda te. Mais bato baleka na ekole ya papa Honore Ngbanda, jamais okomona azoleka azofinga motu, mpo papa Ngwanda ayebisaka motu te keleka finga motu. Papa Ngwanda ayebisaka motu te kamata musicien, bete makofi. Papa Ngwanda ayebisaki motu te kende na hotel wana, bapoliticien baya, kende obeta bango. Jamais. Yango lelo ozomona baza kopanzana, mais bavrai résistant, Kongo alenga, bazali bapatriote, bazali bacomprendre. Bato baboteli biso mboka babongamaka banda Bisengimana. Tala eloko bai kosala biso lelo. Ale siko bao basi bacomprendre, bango mpe bakoti kutu, bazobongama mpo ejour bango mpe balokota mboka na bango ezonga ndenge ezalaki. Merci, Kongo alenga. Matondo, matondo mingi ya solo, bandeko bakombata, barésistant. Vraiment nabandi liso polele moko oyo azali bongo résistant patriote monene, général Liso Polele. Nabandi bandeko na ngai mpenza balandi na bokebi komba oyo ya solo. Soki tokei nango kaka na baparti politique, ezali mawa mpe pasi, pasi mpe mawa mingi. Baartiste musicien tozali komona bango bazali koya awa. Banda tobanda koloba ti lelo, namonaka kaka komba ekendaka kaka na baartiste musicien, moins ke bapoliticien. Malgré tomona bapoliticien, mais ezali moins. Parce que tous les combattants mingi, ndenge Liso Pole alobi, bakota mingi na baparti politique. Bato ya Fayulu bakoma bacombattant résistant, bazali bakolinga te bomenacer Fayulu. Bato oyo mpe baza na bakote ya Moïse Katumbi, bakoma Kamerhe mpe akoma na bamouvement na ye, aza na bato na ye awa. Bato ya UDPS mpe bazali, bango baza na pouvoir. Fatshi Béton. Oh, Tchara, Congo veut la paix. Je m'appelle de Soulanga, Lenga, Sali, 1 plus 1, on veut la paix. On veut la paix. Ça, Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylon zerstört die Welt. Regarde en Afrique, Guck wie in Afrika. Le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. À cause de Babylone. Alles wegen Babylon. Le Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Hey.